la foi TV, une chaîne, une foi et un Christ. De la foi TV, une chaîne de la foi en Christ. Jésus-Christ de Nazareth, le chef et le consommateur de la foi. Et démonstration des choses. Shalom Église. Nauti na komi na lemba. Na yota to lomni na nzambe. Témoignage na vraiment 18 ans, ça fait 3 mois. Tellement ça qui vient na na lobe na ye nzambe. Soka sali bikama wakati na nga na témoigner. Bon, to 8 ans na libota na biso, ma grand frère ka babalaka. Biso basi za la problème za kaka product bakotika ndako libala babala na te. Yama vobe ezaki temps mobala yaki azwaki fartir to somba biloko et ça fait 2 ans to asu to zimbongo adot mbongo kindaka al persi nazwaki décision na bina bando ya prière ya Codef na banda ko ya na ye donc nazoya nazosambela po na ko ke na biro papa na ebisi papa to cha kaka date ya libala mais mbongo kindaka al persi ndeza toto sa ba uniforme ba déjà ba baye ba komi déjà kolata yango mais toza na niti mais toche déjà date ya libala mais mbongo la maboko ezate papa déclaraki to ko kende donc toza na niti franza ba yo sala grâce tozi sal libala leki to balani yango na yo témoigner mon ensemble asali ya mingi kati na ngai yango na baki na kokomba te na opanza sango yango na otatu pour la collègue s'appelle ensemble za basali yoni. Shalom Église. Nauti na komini njili na mukuse o nzamba selinga nazaki na maladie ya peau esali une année 3 mois pe ekokisa 3 mois na mois ya juillet. Na comment vraiment mal à l'aise pour la bande ko se transformer à tout moment ko bisa biloko ebele même si bande ko na ndako bano linga même si ko simba o nga sela te ma biso lembanga bisinga ndoto neza ndoto moya dépense mbongo eleki ebele na kila po ata bokoko ebele même si l'hôpital autant na biso salaka ba comment ko benga mutaba infection ndoto noto lembi te biso kisi no ndo pesa o. Donc comme moi j'ai na kepa maman boya bokoko atali nzoto na ngai bisinga o eza ba déchet en pesi apesinga ba kisi na pakoli sili mukuse esi la kate na kesu papa mususu esinga eza maladi mo boyeme pesa ma mbongo na sali soso ki sili na biso komba maladi mukuse sila kate soto comme na butu kutu netikala kufa na ngai funa za kimia funa za mai ya moto makasi na sokola na ndoto ndeno za kimia mais à un certain mercredi le 12 na la muka na tongo na binga funa kika na prière Codef nga funa za lobiko ka kuna po esina lembi na tambul partout lobiko ezati mais bandana ya awa en tout cas nzamba na selinge belé mukuse sila nyonso oyo notungisana na nzoto sila banduta mabena na kolota na butu na kati ya mai na zamba bazo mimi sababu loka kilo so la mkina una tongo kutundote za la pasi chaque jour na sala fière on a butu mais nzambe wana tikanga ta selinge bele mingi ona ekokumisa na mukuse on va kiwa pepe na mukuse za basali yoni ni bota nzambe alléluia. Et comme na frère V na va na komina Kimbantseke na ngai tout justement ko rappeler na mutu moko na tongo ya lelo ke ba pongi nyonso to kataka pona koya na kati na wesika ba sacrifice nyonso to sala pona mosala nzambe ya solo ezalaka pamba te d'où ce que zaki na miso molimo d'où on est vraiment au comprendre mambo nzamba sala na bomo na témoignage na bomba yango vraiment ça fait 2 mois naza pena na courage ya ko lobela yango te parce que là nous trouvons quelque part normal mais lelo na sali analyse na va na lobi que non ezaka na ngolo nzambe to sala que na ndako na biso toza na famille moko o ezaka papa na mama ba divorça
bien ceux qui papa m'a divorcé, papa a qu'un reluka moi si moussou. Effectivement, papa balara moi si moussou. Mais il arrive que na moi si on a nanda coup de fois et bandaki to bandaki Dieu kanate. De ça dit que biso mbali vraiment to qui part na biso te. Il suffit que non, yo te l'absolu absolu a biso problème ezala te côté na. Mais moko ande ko arriver des fois pour vendre ka problème ezate abandi ko finga bino. Tellement que biso to abana mo poli to bande pe ko répondre te ko bebe mabe moroté. Mais et bande ko arriver des fois au moins yemoka ko lobake ngai na kena ko salele kisi pona longwanda ko libala. Ngana ndo nanga ko yeba te nga mona ka kena zo ya nanga ba prier ngando trouver normal. Or que quelque chose spirituel s'est passé. Il arriva qu'à un moment donné vraiment il n'a pas pris comme moi ba querelle. Botaranda ko skabam bal basali sika ke biloko zo bunga surtout mingi bakome ko condamner biso bana to yiba mbongo to kota na chambre na bango to no yiba mbongo e banya bino sanga pasi nous ndeko ko banzambe ndeni ko sala pona yiba ko justifier biso ke toza ba innocent na acte oyo et arriva na moment mona papa bakome pina ko bendana do e créa ki ke basala séparation ya zonga ki na yepa na bango. Bon, ndenga tozala malamu na bata quartier, fimo na quartier bisanga mama mino bazaba mina mama ya biso. Metala mambaisa mama ya biso ke abandaka ko sala kisi pona papa na bino alingaka bino te. Ta bambongo ya ndo bunga nda ku yene mutabanda ko zwango. Donc na mukuse neka ko kumisa nzambe parce que oyo salela ngai to asalela biso ya kata famille eza vraiment ya minene pe ya kokamwa dunzamba yeba na ko justifier innocence na biso liboso ya papa na biso donc ti lelo na ndako donc totikala vraiment kimia pe moko mwasa alingaka suko zonga libala te yana okumisa Jésus-Christ de Nazareth. Shalom église. Comme on a serna na vani na commune Kimbanseki. Na yeko témoigner moné na Nzambi. Banda na ya Kodef. Na banda ko landa pasteur de la foi na ba TV na ba théâtre na Hollanda. Mais nazoka vraiment idée ya koyate. Amona bana ko ya mebolembo. Mais tant na ko kita pa na biso na yola na lotindo to na isa petit sœur na ka to kende CFC. Petit sœur na bi wa pinga be ba pasteur de la foi. Car le même jour na ndoto ngona butu ndoto ne katani na ekolo na mon église. Na quelle église on a dit na kota na baluki. Quand ngongo mo zolo balangelo bike eza différent na mo ponami na mutake ko la cour pastorale. Na surtout qui bena ndoto ngabi apane lobi na ngabo. Na binzambe si réellement pasteur de la foi za mosali no nga mercredi na onyata makolo na nga na Kodef na yeba ki awate na yaki kana ko tuna na ye na tuni na komi. Le jour on a zala ki vraiment bien té na bonde la vraiment makasi na zongi ndako na bisi nzambe. Et donc yo bengela nga na Kodef na za posa na monango. Le mercredi, jeudi, vendredi ba benga grand frère na nga na témoigner awa ba bengi bo grand frère na nga banda to bota to vanda grand frère na nga na salati. Mais ba yo benge bo likaba musala. Asa isi ba sefa mbamba akoti le lo sa. Ba senga ba mbongo. Mais nga na lela na binzambe mbongo ezate. Mbongo ate mais grand frère na nga kota ka musala na témoigner. Grand frère na nga kenda musala pesa 10 francs te. O bakata ba mbongo nde bakata na mbongo salaire bakata ete. Kine lelo o sala yango na témoigner nzambe. Na yo témoigner lisusu nzambe jeune fille na nga Daniela bakisimbula moko akokisaka ngo le 30 yango na témoigner. Na témoigner sur nzambe do bana na école na mami nene nzambe o sala. Petite sœur o alandinga na sima akendaki nzamba salika sali no emona koloba azumo bali akomi da pa grande sœur na biso na Londres to zele kaka ya pa biso ona kumisi sur nzambe bakazi na bolango sali biso. Shalom église. Comme on a serve belle, na uti na commune c'est précisément na Badara, na zamwa na moka ya CFC. Témoignage na ngai ezaboye ya liboso na pesi nzambe merci. Ya mibale na pesi nzamba pasteur de la foi merci. Les 2 juin papa biso ko kisi 5 mois ou te ko 5 mois depuis akufi. Famille papa biso ba rejeter biso. Ata muto osunga biso azate elike komena na suka baleki nanga bakomo lela na epsi bango alobi bolela te nzambe o nga na katela ponga kenda koluka aotika biso te na yo ya na prière à mercredi écoulé papa ndeko kabula alobi to zo ba enveloppe ba 1000 francs abi fona zo ba enveloppe pona baleki nanga na kina ba enveloppe na ndako na epsi bango bomu ba enveloppe
bakabola en église na biso baleki nanga babenganga kama na pasteur de la foi nayebisi bango ngabi mutu na mutu azwa 1000 francs na ye atia na kati adeklare maloba ntango naoke kozongisa yango nzambe osala ya okamwa baleki nanga batosaki batie bambongo na bango na ye nango mpe ava nazongisa na deklare likolo nango baleki nanga susi na bango ekoma kaka papa nde akufa nana otangisa biso to oyo ovanda na coin place mama biso atekaka azali ete ngambi na bandeye koteka na petite sœur nanga papa moko boye ayakani kaka souvent kote na biso aza journaliste na RTNC abandeye koleka abengi petite sœur nanga yaka petite sœur nanga ke ayebisi abi komo ezala nani ayebisi komo nanga ezala na miabi nde naza na fardo nzambe otindanga kafona ya osalisa bino na miatuni abi osalisa biso na ndenge nini ayebisi alobi ngande naza na ye pona ya kotangisa université nzamba lobi nga fona zwa yo en charge ayo kutana na mama biso ba solo bazwi ba proportion nyonso azotangisa leki nanga ya université na 1000 francs pamba o leki nanga chaki na enveloppe et que kotangisa université o kuta kama ete yango na yo pambola mola na uti na komi ya nji quartier 6 église Shalom naye kotémoigner mona mwa nzambo aseli ngai bandeko nyonso eleka na église en tout cas tosalaka tozwa yango pete te nga nzambe abikisinga kaka na carte de membre ya CFC ezalaka butu moko nalali nazomona na se retrouve na mutuka moko boye na mutuka yango batuni nga pesa kombo na yo na pesi pesa kombo papa na yo na pesi pesa kombo mama na yo na pesi basenga identité pesa identité na jusqu'au place na pesa carte électeur na ju carte de membre na la pesi siko groupe batango so batali carte batalinga babila nga na yo identité au pesi biso na bakombo pesi biso yango te au juste carte eza ndenga identité na nga zaka nango yango wana batali na mo yaka babila nga batepe na kita bakiti singa na lamuki na ponga binza makaminga amonyo na vandi swinga kamino ezaki ya mabelo nzambo yo abiki singa ya nzela carte donc on est côté témoigner monnaie na nzambe Shalom église na eko témoigner bola mo nzambo asalinga ka na tongo lelo na tongo to na lamuki na lati pe na ye pona zo moto na yebisi mto moto na ovanda mopanzi po jupe na ngeza kaka ayebisi nga problème te na mati to bandi koya tant to ya to zoya terrain ya Sainte Thérèse to kota siko na nzela sirop ketch mo bando ya et tuti biso donc tuti biso fiki na vanda mopanzi na kuwe et tuti na ndonga mkongo na kuwe tona kwei nebe sute na susu maka bo betanga bambata na matama bo betanga bambata ti tona ela muka ayebisi ngai lamuka na lamuki ayebisi ko tambola ngabi na ko tambola o adosi na ba pardon mutakecho ngala ki jeune garçon o limbisa ngai na yeba kitenga biteza promite bango na telemi na banzo ya donc dina kwela ki na yuko zo moi choc na mukongo mais dina on senti le côté ni pasi ni douleur ya okana eta to la bola monzambe na uti na komina njili na veni laik na témoigner o nzamba sali pona koko na nga mama biso akufa atika biso na koko na biso bando sala na aéroport mais maladie mon AVC ezo brisque bande ezo koko to koma olia na passe nyonso na passe alobate atambola te mais kadi mo bena yak apuya moza ya makasi na leka pe liboso awa pasteur ayebisi biso o aza kondima te azwa kondima ngape na yebisi nzambe lokwa ngaza kondima te na koti na kondima na zongi na ndaku na moni koko na biso avandi na tali koko na biso na banjo olela na koti na ndaku nazwi photo moko ya kate médicien o ya Buda nazwi photo na yebisi nzambe o eza yango idolatrie te ngape na azwa photo nazotia koko na biso na nzoto pona de la foi pete po eloko otia akati na ye nazwi photo wana na koma otia koko na biso chaque jour avant tolala na tia ayeka photo wana bato so bayo otala baloba nini ngoyo mwa moke oboye makambo ya idolatrie na yebisa bango katoliki pe batiliza ekeko nga etali na nga te na tia ayeka tout le temps na yebisi nzambe abatokama na 11e mois
na biso tokoti enzi ya mondeza boye koko na biso semene mobima akoma kotambola akoma koloba yango na apesa na memoire témoignage ya mibale oyo nzambe asali na tina oyo nzambe asali na vi na ngai ndomona nga boye nabelaka nayokaka mutu pasi so tokomba periode ya moi boye mutu esalangaka pasi so otuni bamama leki na nga baloba o maladi mama ya biso akufela nango sikoyo mekedi mobela yaka awa paster ayebisi nga simba kote obelaka loko obelaka simba kote obela na simba kote nabelaka nasambela tosambela makasi nazongi na ndako eyo oleka 3e michu namoni mama mwana veye na biso abengi nga o maluyaka na ye okoma osambela tungabi naza eglise nasambela te mbe nakendaka bapuyaka komba badela fo abi paster obelakisa na te venga abi kangamaka kuna za nzambe solo ta nzambe arevele nga boye balinga batelisa o liboma yango banda oyoka mutu pasi Amen. Alléluia. Maladie est divine. Même maladie, où ma maman, Alléluia. Comme la masse en ici, na uchi na commune masina, na eko panza sango. Na onze masina mercredi passé. Et là qui mardi na on a boutou et journée mobima mardi wana. Liste na ya droite. Et bande ko ça en passe. Na comme na boutou et vimba qui penze, vimbi ma cache. Na bi abo vimbi so vimbi sou bende na sale et le morte comme ngali so mais dans les vues de vimbi. Na bitanga mercredi na kokende ka église. Tant on kombe awa to bonde lipe to louer dans le qui peut ensemble peut ma casse mais lui sur ça va prendre passe. Et comment ko bisa maman miss na fanda to comme maman matea. Na ubandani ce qu'on dit maintenant ni manté il qui lit sur ça va passe rien ça ni sur kangama. Si à moi protocole aye à la musingo zolala na la muki. Et c'est ce qu'on kangama mais comment peut ça va passe na biso na zonga ndako na milata kisi ya douleur pour la liste o. Mais maman moi la protocole maman bibi tant aye abi ça peut bonjour abi c'est rozola la habiter non là la télis oyo et ça va passer avec singa ekosila tant on ben on va sentir le cas là qui na pongi na lamu qui penza habiter maman oyo le gars tombe nga pena ko ndima liso na mona passe mais abi singa ekosila dans la qui na ko ndima pena tant maman abi singa ke liso osila na komela ya kondima tant les gens ndako le mercredi na poko na sentir pe liso et sili pasi na finyo pena benga habiter liso no ça va passe mais ndeni sili bona liso no maman na lobela nga ke liso ekosila ya on a ko tete nzambe na ça nga le mercredi passer liso na sili si ko pe pasi moko te mais lipe ki cité on a ko tete la monnaie na nzambe ya sali ni na bomo nga frère reste aussi la commune qui mbateki bon na yo tatu la monnaie no nzambe sali ngai bon banda papa na biso akufa libota na biso babando na biso ça fait 2 ans babando na biso babakisa biso mutu akibe biso azalaka te to banda pena bonyokwama na yebula musala nga minisime mutu akosunga nga apolenga vraiment azalaki te banda na banda koya awa na bapriere nzambe apermettre nga apesi nga mwa espace na bandi kosala yango na bandi kokumisa nzambe oyo asaleli nga eza minene ata bango babanda nzambe atiki biso mpe yango na ye kokumisa monde na nzambe. Bonjour église. Nauti na commune matete na yo kumisa nzambe na oyo asali mpo na ngai biso babota biso 5 na libota na biso misato bakufa totikalaka ya mibale donc ya liboso na nga mwana suka sikoyo esprit de mort vraiment ezala na libota na biso makasi so naokika lisu na ngai ya se ezobeta eumi ya defo babengaka kaka matanga priere mpe ya makasi vraiment ezalaki te ka nde nalandaka paster na tv nazali mpe naconvaincu ke paster oyo aza ya nzambe un jour fo nakeka kuna mai na nda ozala na moto amemaka te ntango nayokoma sikoyo tozwi ndako na matete nakutana bakamara na nga tofandi kaka boye toyokani non fo toke bapriere wana eza bien au 4 mercredi na nga na ye mais avant na ya liso banda odéranger nga makasi mpo toute mpe kaka na matanga ekondisaka nga mona epesanga susi nga biliso ndenge edéranger nga boye kala mingi te baobengaka moto akokufa nzambe ezaka nini totikalaka ya mibale siko moko akende su tokotina tikalaka nga moko bien oyo wana tikala ye moko
nayaki ka bapriere ya mercredi nabondelaka nzambe kayami nde natie makolo na nga awa soki ya solo paster aza vraiment mosali na yo yo permettre nga na ya awa nzambe na nga liso etika kodéranger nga mpe esprit de mort elongwa ya libota na ngai bandaka natia makolo awa naoka liso elengaka nga te yango nakomisi monene na nzambe. Deuxième témoignage na ngai ezali frère asimbiselanga mbongo mo boye na comporte mbongo mpe na utilize yango mabe ezalaki $100 mpo tofuta ndako na utilize yango natikaka na mbongo mo moke me nalongola mbongo nazwaki 3 enveloppe jour nayaki awa natia bambongo na kati ya enveloppe natia libota na ngai ya bana na ngai ya foyer na ngai nayebisa mpe nzambe maloba mpo na libota na ngai sikoyo dimanche nango aye kosilika nango soki opesinga mbongo na ngai te obima na ndako na ngai mpo mbongo nango naofutela ngo ndako me namoni mposa atiaka mbongo aza mbongo kanga biloko no obima na ndako na ngai tellement mpe esprit ya seliba ngo mpe lata libota na biso edeklare kaka nakangi biloko kamaka na ngai apekisinga na boye nakangi ka biloko naye pa ya mwana grand frère na ngai awa na Petro Congo awa ntango aye mpe akuti nga naza te kamaka na ngai apekisinga mpenza na boye ntango nakomi sikoyo lendi nga mo sikoyo conscience oyo kozonga ngai abi dema ngo mpenza akanga biso tobala te ko akangisinga mpenza biloko azongisinga awa sikoyo na loboko mwana ondeni nazwa charge ya mwana ondeni lundi mpe tellement nakaka programme ke mercredi jeudi ezalaka jeune nakangi naka jeune or ke mercredi mpe ezalaki jeune te nazalaki kaka na jeune naobondela nzambe ti toye mpe awa ntango mpe papa adeklare mpo na biso lundi wana totya ofrande nazwi ofrande nasimbisi mwana nga mo mpe nazwi ofrande na nga binzambe bato bakanga mibali na bango na kisi me nga na kisi te so ya solo paster oyo aza mosali na yo nga nakutu nake na biro nete nao na solo na ye te me naye namona bilembo oyo olakisa nga nazonga na ndako na ngai mbongo natie na ofrande oyo nakangi mobali na ngai donc dérange motema na ye place azali mpo banda toyei kuna abengaka biso te ntango nazongi na ndako oyo namoni mama abenga o mobali natindeli ngai $10 nafuta transport nayako ekozongisa kuna na libala nao lobi ezalaki lokola mutu moko bapesi ye tonga ndio mpe amutu moko mpenza batiela ezakalakako abandi kobenga mwana ya na biso apesi ye mpe adresse na Petro Congo kuna na kati me akati mosala ayeti kuna apesi bamandi abi na landi makambo sote na ye kozwa mwasi na nga mpe ntango nakomi lelo na ntongo apesi nga mpe mbongo yango na ye okumisa monene na nzambe amen. Nzambe shalom. Nakumisi nzambe po o asali kati na nga. Je crois le eza 5e mercredi na ya premier mercredi na yaki mbule benda obeta. Tant na ye na vando juste na de l'autre côté boue. Et na esco dans la tatouage na bote pe na césarienne première naissance. Et na ye na mon pasteur noté a parler après en de sa prière en le tout le tatouage na bota césarienne na vando ekoto ce qu'on a tellement na zemi on a fongo no misu na bi na ko ya pardon na longo na kena suka kuna na zongi ndaku na betel grand na lisolo parce que yem tatinenga na ya awa vi pas problème monto na zaki na ona foyer tena na betel nga o tena ke kuna ka mama we pasteur na ko motia mama ba césarienne na en tatouage abi yo vraiment te mo la teti et si gala penda kanga mano place ana deuxième mercredi susu ernaye na kutena ba camarade mo tozana na bango avant na bala oh na moni na bi camarade mo yata ko mbeza te pardon parce que ça me sala awa ngabi yo sa aza awa makam ya sala na wonga la sala donc ezaka ndenge moko yebena osela nzambe na zongi na betela yaya et ya bomoni pena pesa baoke kuta na pena popino kimbuto za ya bino parce que minga na église yo pe mekana ko kangama na kuna deuxième mercredi troisième mercredi na yo ya je crois pasteur Rémi Mutati qui vit à mama ba souci pe difficulté on a traversé na mariage après na ye sko na ki na beteli su yaya na ki hôpital dans les caisses hôpital pour la kilo na armée dans la komi kuna na komi juste derrière la souka un peu pour la bota ba isinga côté échographie dans la côté échographie alors ba isinga position moi là ils bien té d'abord yo andeni pour bota na césarienne il a fallu zonga place au bota qui pour balande là oui a osani ngai on est qui rera ba on kuna ba boso bosko nga boy na kuna na abini boti na kuna ndeni babisinga te
yo nde bapesi nde oza deja boke na côté échographie et bongo oyo ozonga na ke côté pe échographie na yeli bon résultat ba moni position moi ezali bien te ba moni ne position moi non eza mabe. Deuxièmement kende na Saint-Joseph ou bien na hôpital à 7 kuna nde ba olandela awa biso to bota basi na césarienne te. Non jusqu'au résultat na sek ma ba tu na zoom nda ku na beteli suka ya poto za grand cercle za yana ana beteli aisinga bon on komi journée mo mara malili boy na aisinga mo ne aza prédicateur na église cité beten aisinga yo la isanga ke na isamba ne aisinga benga na pasteur OK comme OK ni pas de la foi na isi yo tina kuna ne ni to isaka mbano aya habité benga no ye bisai ndio benga donc na ki awa mercredi ko kuna na zo ki numéro ya pasteur pas pasteur ba banda sko to ndo benga banda to ndo benga telefoni sino ya maniti sino ya maniti na isi ya numéro ba pesi biso to ndo loba ngabi numéro to mo ba sa ba balukuta telefoni mo bana mtu bana sino ya mbarate na ju message na komeli pasteur on message kuta msanda mo kosi batumba kosi numéro. Est-ce qu'on a bêté les camarades n'angawa memangawa et c'est beki yo za boponi zelo mtemo kita insister dessus on a insisté le bina omboye ba 17h ba yambi on qui voit mon mobile na bitina lobano na pesi mbote wana na expliquer pasteur problème ya ndi ba pisenga vue ya échographie aisinga d'accord il faut en rondima ngala obondela kama yo mo pesa na rondima même si pe ya ça va. So ton ex pasteur singa le retour mercredi yakano lundi to kutana permanence apesi na adresse na isi singa yo pano koza tetinga ngala ko kende kuna numéro ba pesa ko tele ba no kwa yamba na batete bo attention se kuta ngala ko kende na yepe 12h na komi na permanence to zeli pasteur zela pasteur juste ayo ya après na zana kati kutana bimi na vandi banda ya tuni mo moni ngabi wapi ye banando so soka ko ya nite et habiter zela nani na zele pa yo na mo bubu na moni aye to kuten pe na koti na kati to soyeli tonto bino bima na benye ya na porte na bina moni ye ngamo le fa et abi yo ko moni ngabi ngamo na moni za na bitu masona ndako e na yepe na ndako na expliquer grand secret singa bon kende zonga kende ka sou mercredi prochain kende après le pasteur ba yo ke Kasangulu le vendredi au bakenda semaine bakenda Kasangulu tana ki hôpital à mercredi ya armée kana komi kuna ba singa d'abord on a kenaki pas famille mobile nanga le vendredi on a ki na kenai na bien na comme pourquoi na mando saigner nde na mobile en plus comment ça kambi yo peut faire no pas bino loko yesu ko to la ba problème ai singa to kempa to zo nganda ku ngabite to kende hôpital to vandi mukie te mana ndo sinimi ngesinga no basomba ba kisi na omelanga bite to ke kama mo armée to komi na armée to kuti ba kushisa bazakana ba isbatali ba nini comment fils nanga ba yo ba we andeni yo zo mtobo te sous atteint faut que Saint-Joseph to hôpital à 7 parce que hôpital à 7 na linga peut être parce na perdage humainement ko pona bota mapasa bota boson na ibisi mbona nga kuna okena ate hôpital na mieux beaucoup tout na ki ata Saint-Joseph ai singa bo benga no père na ko como kende mercredi na bengi sous pasteur tona ndo bengi le vendredi na bengi na bi téléphone ko tele kete ende okanga esimba na téléphone eza ya kokanga benga gantana bengi gantana biso bi benga pasteur na binochi nga ben no zo le kala ngoto eza ya kokanga abi bondela bi nzambe to bondeli ka bonbon to yesko to komi 7 parce que tine biso tant to komi l'hôpital à 7 tant to komi l'hôpital à 7 tellement on est dans do saigner ba isi biso bombo kota ba consulter nga ba isi manda ndenga koti na chambre wana a obimeli soute yenda zo saigner il faut avant jusqu'à jour à kobota allez na bengi ya pe na bisie na bengi superstar elekate na tongo nango bayo kota babino akote échographie sous na côté deuxième échographie grand terme sous dans une cuisine azala munganga era tali résultat échographie abi mais bo tozonga ndaku te mon seni sute tozonga ezai samedi babite avant dati lundi tozonga baboyi ba insister babimisi biso tozonga
lundi siko fallait que de deuxième rendez-vous n'armé na le 31 octobre. Alors le témoin de comme ça ko yeli souté ngabi na kokende ka kuna na ke susu na ke na résultat o apesa na 7 tant na komi hôpital na 7 wala munga wa bengana nga kuna tant na ibisi pasteur esinga obanga te tant na ke munga ngoka bengana nga esinga yo ko te suma ko la te na kuta ntuka na mamangu era tal na consulter nga sisi abi oh pesa ekoka fina na pesa ko fa ibisi ngabi ndoza boye mwana abalu ke changer position comme na position normale alors ole ozonga lisukuna na 7 ko kende kutu sukuna te yaka ko zonga yango na tellement fait na témoigner mercredi passé na o basoni na mino témoigner na ngate dans les pas pasteur si mo témoigner te poani na kubi na 20 kana te na ndeo yeki mo retard mais na yeki avant parce que le plan habité so na bida témoigner te bilo msuro nzamba tikali po sela nga ayo bo sala donc mais na témoigner on a telemi pona kumisa nzamba. Shalom Église. Nayo tatu la nzambe témoigner la ya kala na yo rason pour na yo témoigner. Na umeli na maladi babengi filaire. Mama biso azobela ngova kufa bela ngo makasi. Petite sœur wala ndinga yepe abela rango. Bon na zo trouvera normal. Après le match a kufa na 2012 ngapi na bondo bela maladi wana. Na tambo na hôpital na zui ba kisa ndenge na ndenge so na zui tongo le contraire le si le yesu grave na tambo na l'église et si la raté banana nyata makolo nga awa lo sambo la ngala nzambe kangola nga na filaire oyo so ke salinga ado bora mawu ndeti na vimba ka ba beti ngelo nzoto la nga mobimbe ko mabe ezaki le premier lundi mo papa tsaka abimisaka ni libanda abimisaka écran vidéo libanda awa lobaka awa teyaka mamba Jésus atindaka basali bakende kokangola pate na isa nzambe iyo tinda bayekoli bakekangola pate siko ngai naza mutu oyo nyonso adeklaranga na molimo ya filaire kaka nde na ye awa lendi oyo kangola ngai na maladi ya filaire oyo soki okangoli ngai na otatola yo eleki lendi nake ndako mardi filaire eye makasi na bino omela kisi te kaka nde na deklaraki mpo na filaire oyo na omela kisi te esali ti etiki mercredi na tona prière filaire esali ngai maka poso na esali ngai nasokolaka mai ya moto nasokolaka mai ya malili te filaire esali ngai mercredi amina nasokola mai ya malili mpe na omela kisi te na oya église esali ngai nake nasokoli mai ya malili na ye jeudi ezokontinue ngai bina komela kisi te kaka ndenge nazodeklare mpo na filaire oyo ekosia yango moko soki bamama na ngai bazali kovivre na kisi ngai kisi lisusu te parce que yesu masiya ya nazareth esi asekwa mpo na ngai amema nyonso ya ngai na ekulusu ti ekontina ntina mina lelo naoloba filaire esala ngai lisusu te nakoma kimia natambolaka do nakoma pena à l'aise yango nayopesa nzambe merci na oyo asaleli ngai. De la foi TV, une chaîne, une foi et un Christ. De la foi TV, une chaîne de la foi en Christ. Jésus-Christ de Nazareth, le chef et le consommateur de la foi.